Motema mabe ya Ken Piana ebimi penze ezalaki na se ya mese komi ebimi pena na mpuasa. Lelo bato ya génération na ye nyonso mingi omona bango ba progresser. Vincent lelo azana na studio ya ye moko. Ba demer ba ye sima ba Sarah Tola bandeko nanga lelo omona bato ya génération Ken Piana bazana ba oya bango ba studio. Mais pourquoi Ken Piana azo progresser te? Nini eza kat na Ken Piana? Voilà bandeko mbote na balandi nyonso ya la grande découverte TV. Bo s'abonner, bo liker, bo partager. Rendez-vous ezaka moko le 16 na ING Arena. En tout cas bokende belé boya ebele ko soutenir owana eza finale ovo Arena bino mo bolekaki bomona ki ndenge lekaki. En tout cas wana ezaki demi-finale. Et ING est à finale. Alors, au yété au raté. Déjà, ils a coûte out of. Donc, ils a déjà aussi la sold out, please. Donc, ils a déjà aussi la bande konanga fali number 1. Ata ba lobby mutoko kana fali azati bande konanga. Mutoko kana fali azati. Batu bazo ya ko sala ba semblant. Que ah, ta ba luambu makambwani no se sala mabwalo kuta moko. Walo kuta na te ba luambu ba papa wemba pe na ba l'air ame ba papa wemba bango nyonso so pe baloba bongo na yebite ba papa wemba bango nyonso bandeko nanga baloba ba sala musique mais to mona te ING wana babi non ovoir na balobi ezalaka place ya 2000 places. Mais lelo, par contre, ça nene, comment la place à 12 000 places. Alors, fallait avoir un beau so tu peux bêta na ovoiri na wana, a sali pe plein binomo bo monaki. Mais bateau nyonso ba ya kokosa, eza juste jalousie muto e sala bango bande konanga. Eza jalousie. Ko oyo fallait azo sala, aza muto to betela maboko. Ba ivoirien ba obetele maboko, bato ba pays mususu ba obetele maboko. Pourquoi pas biso? Pona nini ka biso tozalaka na mutema mabe envers bandeko na biso? Pona nini mutema mabe ngo ezalaka? Lelo soki ezalaki pe falite. Ezalaki mutu musu tonga pe to betele maboko. Alors pourquoi eza fali bozo kokate? Congolais lingaka mutu a progresser te. Yango ezoboma biso na Congo. Lelo nakutana na ndeko mo azo ibsanga bandeko nanga, s'il vous plaît bo like bo partager. Ndeko wana azo ibsanga nini? Alobi, oh, fallait avoir un thème à présenter ba musicien na été. Or, ils avaient occasion à présenter ba musicien na congolais. Fallait que ko présenter ba musicien na oui, to boité. Est-ce que bon mona ba star a minene? Ba Michael Jackson, botika ka mona Michael Jackson a présenté ba musicien na ye. To tika ka même Maître Gims, oh Maître Gims. Maître Gims a bêta ba stade de France a bêta bo subo mona Maître Gims a présenté ba musicien na ye to longwe wana to mona ba Rihanna ba bêta bo moni na Rihanna a présenté musicien na ye wapi. Et puis fali banda longwa pa kofi ti lelo fali atikala ko loba te ke asala orchestre aloba toujours ezaka groupe d'accompagnement bolinga aloba ngona langue nini poto comprendre biso ba congolais. Tolinga ka fali pour pa aloba makambo na langue nini po biso to comprendre oyo fali azali. Michael Jackson a présenté la ba musicien wapi. Fali aza international bande kunanga azo copier o eza international. Lelo so totali lelo toza na monde moko na miniti o toza na monde Android, toza na monde ya ba makambo ebelo évoluer quoi. Toza na monde ya ba internet o ezake mutu aza kuna musika tosololi na mutu aza boyebike na kale ezaka système ka ya phone ba oya pena ba bengi oboye intel ba yeko tikelo lettre ndeko na vanda emsu na Luanda aza na posa sola nayo rendez-vous ya kalobi okoya na phone bo vandi mulongo ba komo benga moko est-ce que boye bien mais lelo bandeko nanga lelo ekoma kaka ok batindele okodi ok na agence otimbongo ou bien za poso solo la na appel vidéo ku WhatsApp yo wana zo solo lo za à l'aise bandeko nanga. Pourquoi vous comprendre ka makambo te?
Fali lelo akoma kosala musique oyo eza internationale. Ayebisaka bino plusieurs fois asalaka musique internationale. Bato ebele o balobaka balinga basala na bango musique locale. Olobala ye mo papa chéri aloba ya préférane aza local que international. Tolanda on a tila bino ba vidéo. Eza na bato ebele ba préféré na bango local. Mais Fali atali tellement za aigle, miswa aigle, miswa eza musika lobi a préféré na ye azala international. Mais lelo bo tala ba comparaison bande ko na biso ba osala o eza terre à terre. O a présenté ba musicien na été a sali boete bino bolingi a présenté bango ndeni. Tant déjà bazo yemba na ye. Est-ce que bino biso kutu lelo to yebi ba musicien Fali, to yebi ba Mbazi, to yebi ba ebele bazawa na batango fort to yebi bango. Est-ce que Michael Jackson boyeba ba musicien na ye ata moko? Boyebaka so boyebi moko mibale, est-ce que boyebaka bango ata drummer na ye boyebaka ye? Rihanna nani ayebi bato Rihanna yemba na ba kombo na bango boyebi yango. Toke Maître Gims banda koyemba présenta nani liboso na yebi te so bino boyebi pe bocheninga na ba commentaire bande ko toza ba réaliste. Fali azo sala makambo eza international pour preuve ane makambo azo sala et sala mate. Toke kota ba combattant to faina bango pendant combien de temps? O ba combattant balingi batu ba beta te ke zongi mais lelo Fali aye alongoli yango. Boko betela mwa mbali ana maboko te, boko nzima ya tate. Bwalo kute, webi batu msu ba osaka sembla eza na bandeko ebele bazo sa juste sembla. Ya lokuta pe, ya kimotema mabe. Or boyebi na bino ke Fali aza grand, mais bozo saka hypocrisie. En tout cas, ils a pas si bande konanga. Faut bonzima Fali, faut betela Fali maboko asali azo sala makambo ezala te na musique. Azo mema musique na biso world, mindela azo bina azo emba na lingala. Amemi combien de personnes na poto wana. Eo esala mapeke. Visa 5 à 4. Boyebi ke Fali a changer musique. Fali a changer musique. Preuve année. Depuis combien de fois bandobo ya Fali, mais lelo ye moko aleki émission atali muta niveau na ngati na sala carrière. Depuis combat accepter que oui Fali aza grand. Accepter tout que oui Fali asali makambo minene. Alors ba mususu bavai na bandako bazoka soni pona konzima Fali. Bato ebele bazoka soni ezo sopa bango. Vraiment bandeko Congolais kutika motema mabe. Yango ezo sala omona neti ba Ken Piana boy moya progresser ezati. Motema mabe. Ken Piana regret na ezani bandeko ebele ba comprendre Ken Piana te. Ken Piana motema mabe na eye ko bima tango ayoki ba demer bazui ba visa. Déjà ba yebaki ba net, ayebaki ba nete mais tango ayoki bazui ba visa ba 4 ans ba 5 ans. Ken Piana tali ngana ade ana mikili. So inga nazaki na Congo wana nga pe na ngana zoya ba 4 ba 5 ans. Quelle erreur. Fallait zala tanga na salo lendo. Bino mo baby Ken Piana. Tango akenda poto liboso ninga lobaka ba tapage et tout. A raisonner ka ngasko lelo na ade ana mikili. Et puis na ana mukanda te. Oken ntisi kwa na mukanda te Ken okemba. Na banenga ba poto na kosa bino te bandeko na nga la famille, s'il vous plaît bo like bo partager. Na banenga ba poto na kosa bino te. Soko za na mukanda te za pasi. Fo ye ba tioni ni fo kozo mukanda. Eza facile te. Siko ba 5 ans na bazuli bandeko so ba mayele. Ata na espace à 2 ans 3 ans ozo mukanda déjà. Akobenda pe moi 10 ans na akomosa makamne avandi pe na poto kanengi zalaka. Siko Ken tango so raisonner nyonso na yango bomoni Ken abimisi motema mabe. Jalousie outi à partir wana atali ba demero babandika kolobela Fali lobi nga na banda kala. Banani oyo babanda olobela ba Mumbaya. Atali ba Jael show okutwa eka lobi ndo moni motema mabe ebota ki pa Ken. Ne omoni akomi koloba bilobela na télé. Akomi koloba bilobela na télé.
Mais Ken Piana vanda no wana mon frère. Ken Piana koloba ke fali apesa 10 francs na libala na e. Ah, Ken, vraiment, faut monter ça la kande kunanga. Fali a déplacer, à faire se déplacer à ye na libala e Ken Piana. Kolongola makolo na e ata pesa ki ata 10 francs. Et ça déjà belé. Na muto apesi ombongo na muto alongoni makolo na e aye. Et ça des belé. Et ce qu'il fallait apesi yo te sous les kauka wana bo bengle la kawana apesi yo. Mais il a déjà fallu muto apesi yo. Pour fallait apesi sous les kauka des fois apesi sakana ko ya fallait coupa. Yo lingi fallait ngwa salela onini. Ken donc ya linga ki fallait abalela e patience. Ken ya linga ki fallait abalela e patience. Donc loko la fallait abalela ki e patience te. Yango bomoni Ken ayaki mabe atomboka ki. Excusez. Mais Ken alingaki fali abalela ende patience. Yango bomoni azo déclarer apesa ki eloko te donc bon adot nyonso. Ken pona ye ezaki faut fali apesa ye bon adot nyonso. Et puis ata apesa ki ekoya koloba ta ko wanga na kaka. Pour Congolais za na esprit ya ingratitude mo bandeko nanga. Ondima tenga mona ango. Congolais ana ingratitude mo ya osakana te. Andima kana bopete te. Lelo Ken Piana kobeta tolo fali aza mabe. Ah? Fali aza mabe. Déjà tant boyaka kolobela fali wana. Est-ce que benga ka mutu ya kolobela nga? Apa bamba manu wana to mona ka pembe na ye batu mususu baza pembe na ye oui. La plupart batu nyonso o ba journaliste nyonso o ba pusana kota fali. Mutu abe fali atikala ko benga mutu teke ya kolobelanga. Bango moko bayaka. Tant bazoloba ah fali pa tali na sina reconnaissance ah muto boy. Mais ka pamba boy fali abenga batu te abenga ba journaliste tout ya o internet fali abenga mutu te. Ya lokwa ba Ken boya yo moko. Oya okoma kolobela fali. Mais combien de fois peut au déborda fali à limbisa Ken Piana? Combien de fois? Fali à limbisa Ken Piana. Bartiste nini o akolinga ko déplacer ya tina libala na yo. Mingi bayaka na matanga. Mais na oyo zo bala mwasi na ozo honorer mwasi na fali à se déplacer aya. Okenda poto kanga kena kenda ka sule kauka mutafutela tike oui. Sous les cas où on fout l'eau, mais ceux qui sont là bien à fali te au fout la ote. Au sol là bien te na fali sous les cas où on a bolo baka sous les cas où au pesa yote, au zoate. Netika nungo manki wana benga sous les cas où au pesa loko. Au piote. Na vie faut kozala ka reconnaissant. Pourquoi pas au longo na yo? Ou bien longwe na yo yoki no mutema keto nengo yoki wana okepo vandi na kimia na coin na yo ovandi na moi silence pona nini ka fo ya koloba ba n'importe quoi pona nini nyonso mutema mabe po amoni bandeko baye déjà depuis ba demer bazaka na Kinshasa Ken Piana banda ko chrétien ba Mumbaya wana soko tali même demer wana baza ba fi mo ba dégage sagesse eza kati na intelligence. Ndenge mo Mumbaya wana ba def wana. Omona mutu sagesse eza na intelligence. Mais pourquoi pas bino ba Ken oboya kaka na lobi bazwa pe ba pousse pe peme na fali. Mais yo wana kaka lobi ba manki me bandi. Yo linga ki fali abalelo mwasi. Olinga ifali abalelo mwasi to fali asalelo nini. Lelo de pendant 7 ans, oyeba ki te ke fozala au milieu du village. Kaka lelo nde na 2023, tant o okuto eza tant o ko kite te tant o falo dinta mana fali. Yosko moni ke tant o yo kite fali. Ah, maela ngo peza ya ko compter. Ponengo zana to zawana bako biblukelo pe visa États-Unis pe. OK pe États-Unis. Bako lukelo pe mukanda Ken mukanda yango yo fo sala bakwenda vutuka taka baninga bako salelo yango me tellement visuel eza mukuse ka ndenge yo poza mukuse wana yango no suki na nzela parce que moment o fali azo mata likolo yo zo ya olukomi kitisa tabaki sinzora vie de loin
amoni ke nde mwana mai aomata funa senga pardon na kota kisi nzoka ye wana 5 ans lobi omona bavise États-Unis mais tellement bolingi bavi apressé yango ezomema bino boye vision moko ya mokuse boye yango ememi boye lelo bandeko nanga Ken Piana bandeko ne ebele otali Mike Lokamba bota plateau Mike Lokamba salela ya bémission Kapashi oyo ya nsima na ye tala nde Kapashi ndenge asala tableau na ye kitoko azoprogresse na mosala na ye ozwi banani ba Vincent ba Frank Stemai ozwi même Sarah wana bazofingana na ye botala ndenge bandeko bazoprogresse mais Ken Piana vi kaka vision mokuse mafinga liboso esprit mokuse ka boye lokwa aza mokuse yango bomoni Ken Piana lelo a se retrouver ndenge azo se retrouver wana po fali ndenge azokendela na ba niveau akoleka même ba Michael Jackson. Alors tant oza déjà pembe na fali kangama na ye lokola ka pantalon na ceinture vi bakena nango bongo ba demer ba ye lobi ba mombaya banda kala metanga pusani ka pa fali 5 ans ba Abdul Bangwana ba Mati omona bandeko ebele bazana ba groupe musu ba olele baolela tan balekisi ye mais sko Ken Mayele eza mokuse tala siko tala bato bana ba vision aide ngana na dia na Europe nakozwa pe visa ya États-Unis pe ya msusu par rapport nakozwa pe ya boy ya Canada ça déplacement mais vision teme eza mokuse olingi kaka ndenge ovandi na Europe na mwanda kwana ya mokie obanda ovandaka wana au préféré au finga au préféré oloba ba n'importe quoi na momo muninga fali azosala akutu muninga na ete na momo fali azosala makambo na ye ya concert yo ozoya ko bebisela ye na minute oba koma kolobela oloba lobela concert fali opewa pero chauka ya la bail donc kende peka ya la bail Ken Piana au revoir bye bye mais juste comme conseil kangande munoko koloba mingi te parce qu'on ne sait jamais vie eza mulai lobi poko ozonga pa fali alors maîtrise toi yeba eloko ni ozoloba voilà donc c'est un peu ça comme conseil yebe eloko ni loba et puis longola keto sepela na bonheur boni baninga pour que lobi yo penzamba pambola yo. Donc voilà bandeko nanga pona lelo to suki wana abonnez-vous, likez, partagez. Merci, bisous, bye.